Affaire bakoko avec Koffi Olomide, totaki na interview asalaki abi aza besoin bakoko, mais apparemment elobisa toile makasi. Bakoko bakozala nde bakoko mwa bazala eza te, eza te, parce que bavie motema bazalaki nango ya malamu. Bajeune na biso ya lelo oyo basuccesseur ya bavie baya mitema bien. Bana Koffi Olomide, tomonaka Fally. Fally aza étoile, aza mutu, ozo comprendre. Fally aza égoïste, invétéré, donc alingi kaka baintérêt na ye moko, purement égoïste. Nandimi te ke Fally akopesa mpe mwana moko chance. Groupe d'accompagnement. Groupe d'accompagnement yango, vieux Rambo asengi ke ndenge ye Koffi Olomide akangelaka makolo te, abimisaka mpe mokili moko na ye, yeba ye, ye mpe abimisa bana, bamona bango, bayeba bango. Légende ya musique ya Congo oyo lelo totika na icône moko, Quadra Koraman, songe ya mbele babetaka likofi te ya créasti, tobengi Tchatcho. Mais ntango yo ozoloba ke moto aleki Fally ate, Fally amemi nini na musique ya Congo? Amemi autotune. Sikoyo autotune oyo bato baboko consommer, King Kester emeni akotya synthétiseur, synthé, synthétiseur. Moto akotya na musique congolaise, c'est King Kester Emeneya. Seigneur Roger Taboula akotya drum. Fally amemi nini, abakisi nini na musique ya Congo? Voilà. Donc aleki moto aza te, moto adanger oyo aa premier aza te. Voilà, tokomi vraiment. Ferre akobeta na Martyr le 24 oyo, bagolongo bazala kuna. Donc nyonso osepela mo baFerre te, bato nde baosepela na ye. Bonjour, bonsoir, na abonné à Vérité Universelle TV, très à l'aise de vous retrouver partout où vous êtes, hein, très à l'aise de vous retrouver encore une fois. La émission na bino, les news de Joyce, hein, les news de Joyce, ils aura toujours kawana pour nous la bino, ba actualité news ils aura na terrain pour nous la bino, rien que la vérité à le côté les cacatés. Je passe d'abord derrière la caméra. Je dis bonjour à mon caméraman Steve, pourquoi pas dire un grand bonjour à mon papa, à mon boss maître John Timao, pourquoi pas dire un grand bonjour à toi maman Micheline, hein. Je dis encore bonjour na bino bolingaka Joyce Tumba, autrement dit Benzema de la presse. Nazara kaka mpona omemela bino baactualité nyonso ezalaka na terrain, mpona omemela bino rien que la vérité. Aujourd'hui dans les news de Joyce, en tout cas nazalanga moko te, je reçois pour vous Djoubek par rapport ya actualité, par rapport à affaire bakoko avec Koffi Olomide, pourquoi pas tobeta mpe masolo ya affaire dernière fils à Wenge oyo vraiment tu sikoyo vraiment ça ezosala vraiment mbutu mbutu, nani akoloba vrai, nani akoloba lokuta. Avant de commencer cette émission, je dis encore bonjour à toi Kissinger Antoine Mwana Yolo na kata Moscou. Je dis encore bonjour à toi Rit Omot par rapport à Taïla Patrona. Je dis encore bonjour à toi aujourd'hui les jeunes port ba maître de Kanakata France de retour alobi na 2023, hein, azongisi siko makam non c'est vraiment na Steve fongole langa caméra na ba invité nanga Joubek, meilleur V. Merci pareillement, ma sœur. Ça va? Comment tu vas? Très bien, par la grâce de Dieu, le grand créateur, l'unique, le très sur toute la terre, le roi d'éternité, Père de gloire, je vois Père du ciel. Je suis bien portant. Voilà, Djoubek. Affaire bakoko avec Koffi Olomide, totaki na interview asalaki abi aza besoin bakoko, mais apparemment elobisa toile makasi. Bakoko bakozala nde bakoko mwa bazala eza te, eza te, parce que bavie motema bazalaki nango ya malamu. Bajeune na biso ya lelo oyo basuccesseur ya bavie baya mitema bien. Kala ezalaka Quadra Koraman so abisi album na ye, après atiki mpe album ya orchestre, même pas Wera ezalaka bongo, même pas JB. Mais bango bazwi succession lelo, ekomi lokola ye artiste, baartiste bazo accompagner, mais bato tu bapembe na bango wana bakobimaka te, bafula bango te, bakopesa bango makambo te. Ekomi na ndimi te Fally akopesa lisusu bato tu bana F victime kuna album ya orchestre, na ndimi nango te. Fally pe te kaka moto aza mwana Koffi Olomide, baza mpe ebele quand même. Te, napesi par rapport tanto bana Koffi Olomide, tomonaka Fally. Fally aza étoile, aza mutu, ozo comprendre. Fally aza égoïste, invétéré, donc alingi kaka baintérêt na ye moko, purement égoïste. Nandimi te ke Fally akopesa mpe mwana moko chance. Aza na orchestre te, aza na groupe d'accompagnement. Groupe d'accompagnement yango, vieux Rambo asengi ke ndenge ye Koffi Olomide akangelaka makolo te, abimisaka mpe mokili moko na ye, yeba ye, ye mpe abimisa bana, bamona bango, bayeba bango. Kofi abimisa baGibson Motokondolo, abimisi baSoleil, abimisi baCindy Le Cœur, abimisi ye Fally Ipupa, abimisi bamodogo, abarambo, babouro mpela. Yo mpe Fally Ipupa kozala égoïste te, bimisa mpe bana. Yo babimisaki yo, yo mpe bimisa, mpo un jour ntango oyo ozala te, succession esalama ya génération. Mais babimiselaki ye mpe petit Fally oyo aza mpe koko na ye. Te, petit Fally atoyebi ye te, ana impact te, idéologie te, aloka moto ya maboke aloko. Donc otanga kutu ye te na masolo, otanga otanga baartiste, otanga koma mwana wana moke mouta moko boye apamba pamba, un forestier moko boye. Petit wana oloba na petit Fally na succès te, Jube. Moto ya mboka moko bapamba, otanga babourron mpela, bazotanga basoleil wanga. Kaya ye koko petit. Te, aza koko te. Koko kutu tokobina koloba ata Prince Babia, tangilanga ata Prince Babia. Oui, Prince Babia avant ke na la team Wata, azalaka na orchestre ya Kisi Njora. Njora aza mpe na Ya tata orchestre mwasi na ye. Ya tata mwasi na ye. Kisi Njora aza mpe fruit ya bonne formation ya Koffi Olomide. Awuta na quartier la te, ocomprendre? Awuta na quartier la te. Prince Babia ayembaka danger, abinaka danger, abwakaka danger, aza artiste complet. Aza koko ya ve na biso vie Rambo. Lokola aluka bakoko, topesi ye Prince Babi, mwana Manike. Akoko aluka bakoko, topesi ye Prince Babia oyo azali koko ya Koffi Olomide, mwana Manike. Mais bakoko mpe baza ebele. Bakoko baza ebele. Bakoko baza ebele. Ferre Gola mpe auta pa Koffi Olomide, aleka te mpe wana kuna. Bakoko te, babi ngambo wana, ngambo ya nini, ya Wenge. Te, aleka mpe na quartier latin ti. Bo bakoko sikoyo epa Ferre Gola. Bashikito ti, shikito akoka Koffi ti. Bashikito baali, bailunga baali, ozompa bamao chechum baali, baarkeli baali, akuna bakoko ebele, Te, mais ye- badegol ye alingaki baali. ezala mingi côté ya Fally, parce que Fally azalaki espoir ya Koffi Olomide na quartier latin quand même. Nalobi no bien, Fally aza égoïste, invétéré, alingi baintérêt na ye moko purement. Oh, par égoïste. rapport à nayebi aza na orchestre te, ye aza groupe Mais d'accompagnement. bamusicien tu bayembaka nde wana, moto ana impact aza te, moto idéologie aza te, même liboso, même na nsima, baoto baa sans idéologie. Ye eza nde ye moko artiste, baninga nde artiste bazo accompagner, eza orchestre te. Seke obimisani mutu te, mais yo babimisaki yo. Yo bokobimisa yango, vie mpe apesi ye, eya lokola alance défi ke ana besoin koko, parce que kuna ba bafutere mpe aya kotala bango, bokomona misia Fally moko wana gaz ana makambo. Par rapport mpe na image ya ndenge mabe te. Mais bakendaka bapoto, bazongaka Te, quand même. kokende Kaka poto. mosebi nde bobengaka bango bafutere wana, bafutere wana bavoyageaka, bazongaka. Voyage na art ya ndenge moko te. Tozolobela art, œuvre artistique nde valorise. Okoki poto mille fois mwa futere, toza na besoin ya babon chanteur ke toyoki yo bo tosentir mo nde tokoka na orchestre affaire. Oyoki nsima, oyoki liboso, ataki chant wana maseki te, oyoki ataki chant, oyokaka, oyokaki le 25 décembre na concert Héritier Watanda biso, oyoki bachanteur bazoyemba, oyoki na nsima bapadashe baza wana. Donc par rapport, donc na ndenge wana, na ndenge wana, donc ye Fally yabisa mpe ko, donc ezala motema malamu nde bafulaka yo, yo mpe fula bato. Voilà, Jubek, par Ye alingi rapport okabola succès na mutu te. Par rapport ya actualité. Kongo mobimba artiste ezalaka ye moko, ye moto aza danger, aleki na bawendo coronsol wana, eza bamanquement, oleki banyoka longo. Wana tu t'adresses na Ambassi quand même. Mais nazoloba na ye, badire na baparle. Mais wana eza Ye moko kutu wana na impact te, ana idéologie te, misia moke sans impact, tala eza te. Mais l'air boyaka bovandelaki, eseke quand même Ambassi apesaka. Te, tovandelaki Parce que l'air bovandi, borépondre na badire na ye, bino boye bosaleli analyse quand même. Okorrigeaki ye. Congo eza répété terre ya art, ya musique. Eza na bato bacréa ce monde des artistes et musiciens congolais. Musique congolaise eza composé na batitre et na bastyle plutôt. Odemba moto acréa yango, papa na biso Lwambo Makiadi. Seigneur Rochereau Tabu Ley, monument musique congolaise. Voilà. Son âme repose en paix, asala fiesta, légende ya musique ya Congo. Oyo lelo totika na icône moko Quadra Koraman, songe ya mbele babetaka likofi te, ya créa style tobengi tchatcho. Mais ntango yo ozoloba ke moto aleki Fally ate, Fally amemi nini na musique ya Congo? Amemi autotune. Sikoyo autotune oyo bato baboko consommer, King Kester emeni akotya synthétiseur, synthé, synthétiseur. Moto akotya na musique congolaise, c'est King Kester Emeneya. Seigneur Rochereau Tabu Ley akotya drum. Fally amemi nini, abakisi nini na musique ya Congo? Oyo kotya ye ke kobanda sera bawendo ti. Mais tovanda d'abord par rapport à Koffi Olomide. Toyebi ke Koffi Olomide vraiment na clan Wenge ebelaka te. Mais l'heure lelo Koffi Olomide na badure na bapublication, tozomona lelo Koffi Olomide alobi Werrason na stade de Martyr abengaki Héritier Watanabe dernier fils ya Wenge. JB mpe azalaki wana, andimaki. Après ça tomoni JB mpe na abengi Ferre Gola dernier fils ya Wenge. Tomoni Blaise Bula alobi Ferre Gola aza dernier fils ya Wenge te, abeta na bango na Wenge 4x4 te. Wana eza Papa tata Adolphe aye alobi. Ferre Gola ayemba na 4 x 4. Qui dit et qui, je sais pas, c'est bon, il a employé là. Ferre Gola, et qui dit la vérité. Ferre Gola, Jésus de nuances, le ministère et le mystère. Ferre Gola, Jésus de nuances. Aza mutu aza na Wenge 4 x 4. Tomona. Tutu Kaluji aza na suspension. Concert abeta studio Mangebi. Ferre Gola mutu asala animation. Na kati ya Wenge 4 x 4. Ozo comprendre, asala animation. Eza blague te, Tutu Kaluji atika bar ya animation likolo. Le concert pena mama Ngebi tolanda en direct. La télévision, Ferre Gola azwi charge ya animation. Ya Wenge 4 x 4, Blaise Boula azalaka wana. Azalaki. Il y a des images, la parole ça, ça la parole s'envole, mais les écrits et les images restent. Bah, images les allaient enregistrer. Il y a concert, on attend à Mobutu. Ferre Gola azalaka. Et puis bah voyager, bah il a suivi Côte d'Ivoire, hein. Bah il a Côte d'Ivoire, Ferre Gola pe asala de voyage wana elongo na bango. Donc olobaki azalaka te wana eza mensonge. Mais qui eza dit par motema mabe. Mais les questions ils ont posé na ba page. Werrason na lobby dernier fils à Wenge c'est Héritier Watanabe. Papa Chéri azala wana a autorisé kango. Mais comment se fait-il que après ça Papa Chéri a changé sous maloba lobi na biso Ferre Gola dernier fils à Wenge 4 x 4. Omona te que moi mbutu mbutu eko kota pe na ngamba Wenge Wenge yango. Tant tobeta masola Wenge, tozomona JB na Wera. Parce que JB Wenge BCBG, Wera so Wenge musika maison mère. Bango bani ba kwa mito à train, ba kumba ba wagon, ba wagon na ba Adolphe Dominguez, eza ba Aimé Lélès de Mingongo, eza ba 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 Vena biso, ba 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 Titina, ozo comprendre? Eza ba Vena ba Didier Massé, donc ba ba tête ya Wenge c'est JB na Wera. Ba on ba kolo Wenge. Baza na œil na bango artistique ne ba monela makambu selon bango. Baza na oreille na bango artistique. Soki bazwi code ya na bango Wenge, ba pesi na héritier. Tozalaka wana jour à concert ya Clara C'est ça, Wenge. c'est ça aussi les gens se posent des questions. Falaki Ferre azala na concert mais babi non Ferre abeta na bango na 4 x 4 été. Ils ont engagé bango ba administrateur ya Ya Clara orchestre, Wenge, ya voilà. Wenge. Tomona absence remarquable à Ferre Gola malgré ba tout le monde a dit ba regretter Ferre azala, Ferre azala na 4 x 4. Ayemba pe na bango na podium esika moko. Ayemba Papa na Mbaté. ayemba na album te. Ayemba na album te. Voilà. Mazalaka. Concernant dans le sens que il faut bien ko expliquer batou. Azalaka na concert, deux concerts, Te, je crois. aza déjà effectif. Tant que na concert na bino, c'est quand na mouvement. Ok. A répéter na bino. Pour spectacle tout, ba préparer yango. Voilà. Bo préparer spectacle mangebi ensemble na ye. Tant que bo azui visa na kati orchestre, bo déplacer ye, bo voyager bo na Côte d'Ivoire ça aza effectif ya orchestre. Donc c'est un peu ça. Voilà. Eza vraiment tricage bo rebeta maki. Bango ba kolo Wenge. On a dit qu'on vient pas, ils ont loko na bango. Vous comprenez? Bango ba voter que héritier dernier fils ya clan Wenge. Ok. Toza loko ko lobate. Wenge za JB na Wera. To ba poni héritier dernier fils. Ambulance, Eza apesa bana orchestre na mama bango. te, bonjour. Voilà, ya kokota, Eza ya kopesa orchestre bonjour. na bango. Oh, ambulance, mon ami. Ambulance, viens dire bonjour, Mon ami bonjour, de souffrance bonjour. de tous les temps, de tous les jours, ambulance. Na Leli. Nazo défendre le leader par rapport à image. Vous comprenez? Donc, balobi héritier, ba mon nazo répondre ba norme, azana ba, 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 azana ba qualité wana. Donc appellation eza bien contrôlée. So elobi Wera, elobi JB. Ya on peut ko faire le mida sengi biya zaka na Bango bisa, moko, ba pe vérité bango quand même. bakolo Wenge, ba matisa héritier na podium. Héritier Dernière abetaka fils deux à Wenge. chansons. Anda kita JB Penabi zala wana. Abeti bango ndule tie sili. Toko loba ni, toko sala ni, eza orchestre. Eza Wenge, eza JB na Wenge. Kwa dazo senga vérité. Ko folo mide. Ya senga ka vérité to eba nini na nini nini te. Ko folo mide ba esa biso clair quand même. Mais toi to moni papa chéri, Adzongeli Ferre Gola. Alobi ke Ferre Gola dernier fils. Na Ferre Gola. Ne héritier otana Baka bango bolaka mibale. dernier fils Te baza yango. bana ya Wenge. Baza Donc, bana tu papa dis baka moko. bolaka dernier Te fils, baza dernier bana fils Wenge. bokabola ndeni. Ba bana Wenge. To ba vie ba vandi ba mona ki non Ferre pas répondre na ba norme. Na ba critère na Papa bango. Chéri nde moto alobi que, ouais, Ferre Gola dernier fils jusqu'à présent le roi de la forêt non alobi te. Elobi JB, elobi Wera. Et les JB et les Wera. Mais la Batambola podium, ndenge moi, je wana. renvoie lire, bon, mi balé, peut-être. Mais bon, bah, confirme qu'il héritier des derniers fils. Alors, ton papa chéri Goloba, qui est Ferre Gola, dernier fils. Bazaka bana na bango, biso to lobani. Toi, nous, on lobati. Voilà. Bon, Tout ça, bah, question la si. émission, la bise, vraiment, Bah, question tout si. Koba. Djoubeck, le Bozaki na conférence de presse ya Koffi Olomide. Album Légende, apparemment des bato babando zelango et pesi bato loko bato bando zelango te quand même. Bato bazalaka pressé. Mon temps produit bimi. Faut kozwa temps. Oyoki nzembo moko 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 moko, ozwi temps, oyoki baseben to ebeti na kati, ozwi temps, oyoki bagénérique. Ezala te ke disque ebimi. Lelo lelo biso na Kin tomesana bongo, parce qu'aujourd'hui bato balobake Cindy Le Cœur ayembi na kati ya légende te, yango wana légende esali bongo. Omoni, bato bana information te mpo bavérifie te. Biso tokolanda bato ya libanda te. Biso tozali baanimateur culturel. Biso tokenda na source, toépuise information, totraite information et puis todiffuse. Biso toza bafanatique te, tozalaka pont entre les artistes. Volume mpe ezoya. Toza pont entre les artistes, musiciens na bapublic na bango. Biso toza bagaulois te, toza bawario te, toza baspiritas te, tozali bavillageois villanova te. Biso toza baanimateur culturel. Biso toinformaka bango. Cindy ayembi te, bolobaka nini? Cindy akobebisa quartier la te. Ya Koffi Olomide tour asali mayele sika, bamusicien bana mibali bayembi première volume, Cindy ayembi na deuxième volume. Totala sikoyo première volume na deuxième volume, nini eleka? Ne ezala impact na la idéologie. Différence à première volume na première volume na deuxième volume, tu peux dire quoi? Nayebi te. Deuxième Série première moko premier volume, attention, eye na kimia. Nalobi boye. Série bakumba bien, mais vraiment na nde tondo zelela. Nalobi boye, topesa temps. Koffi aza artiste oyo asalaka toujours avec compétence, avec adresse, atrouvaka moyen toujours akoparve barésultat ezalaka. Donc Koffi lelo na masolo ya ndula, eloko aloba neti topesa temps, toyoka na bino boye. Semo na Wenge BCBG, bato bayaki mpe kointoxiquer JB ke non, to rajeunir orchestre, bavieux oyo Tokoma bakoli wana. Te nabendeka exemple mona obenda bavieux oyo bakoli, bakomi minene, bazo koyemba su te, to rajeunir orchestre. Nde omoni JB asalaka recrutement ya sika. Tomona babinyo Abraham, tomona bajino Caporej, tomona banono Fuji. Parce que bajeune yango bakenda. JB asalelaka mayele abino mikolo bozobeta libéré, bana mike babeta zadio. Babwaki na terrain, bamoni libéré epesi makambo, zadio mpe epesi makambo. Yango JB arrêté na bango bavieux wana ti lelo aza na bango bario. Ndenge mona Koffi Olomide, premier volume na deuxième volume, topesa temps, tozwa temps. Album mika siko, donc même pas un mois na terrain, topesa temps. Album Un mois déjà. Même un mois, album ekozala 6 mois, 7 mois, 8 mois. Tu veux Non, tolanda balle de match parce que balle de match, oyebi bino bajubek bosalela balle de match promotion avant même ebima, boyebaka. Mais aujourd'hui, les gens disent que balle de match eyembi presque bato bakufa na bato bakufa, bamabanga bato mosusu eza na bakufa. Tomoni lisusu toretrouve na kati ya balle de match libanga ya Amida oyo ezocréer mbutu mbutu. Bato bazoloba pourquoi il fallait balongola yango quand même, aza mwasa bato. Après l'amour, c'est quoi? C'est l'amitié. Est ce que libanga nde ezomona babwaka yango série bazala bien te? Et puis faut boyeba, balle de match eza album oyo ezwi temps ebele, esali 11 ans ya préparation. Il y a des bateaux oyo babwaki bato bakufa to bato bakufa, ezalaka contrat, contrat etikala contrat. Mamadou Warisho vie na biso, grand prêtre ya Bibi Chamala, Aigle Jaune, azalaki na nzembo. Alors ntango moto azalaka na nzembo na ye pa na artiste ya mission, oyembelaka nzembo na wana liste ya mabanga ya bato na nga, obwaka mwasi na nga, obwaka mwana na nga, obwaka cousin na nga, obwaka boye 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 boye. Et arrivé ke Mamadou akufi, so bazwa nzembo ya Mamadou ebima su te parce que mabanga babibi Chamala ya kati. Maninga bafeteta bana. Te, babi bo bayembelaki ya nzembo, eza mpe façon ya koremercier mutu, façon ya kolakisa ke non, nalingi oyo na intérêt kaka te, nalingi oyo na vrai amour. Mais na yo La moko personne est osala décédée. promotion, voilà. La personne est décédée, mais nzembo na ebimi, bandeko na ye. La promotion ya balle de match, tu peux dire maintenant quoi? Balle de match na terrain, kokoloba? Mais ezobeta, tala banzembo ya kitoko, JB Mpiana. Non, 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 banzembo ya kitoko. Bon, ah, bon, omoni nakoloba ndeni, omoni ntango JB na Wera, Kongo ekabwanaki na monde, ekabwana en deux. Ezalaka JB na Wera, ozo comprendre? Tomona bamabala ekufa, mwasi moto awera, mobali moto ajibe, yaya na leki, bamapasa kutu bakabwana, moto ajibe, moto awera, bamakofi ebetama, bato bazoka, tobundela bawera na bajibe. Ozo comprendre? Mais lelo bina file ana bato na ye, Ferre Gola ana époque na époque yana makambo ndenge eyaka. Fally ana bato na ye, Héritier ana bato na ye, public ekomi divisé, Innocent mpa na bato na ye. Bato mpe bakomi ebele na musique, eh? Donc ntango bino bozobake balle de match ebeti te, mais bato nyonso awenge BCBG basatisfait na travail ya papa chéri abeteli bango balle de match, baosavourer la bonne musique et baosavourer la bonne musique. Ntango oyo olobi nake légende, oyoka yango te. Bato nyonso ya Quartier Latin, moto oka Sandra Kazadi ayoka musique ya nani? Soki aoki ya Quadra te, lisi Limousine, muzongo ayoka musique, oui. Tokomoke mpe malema. Fele omola baron na part musique orchestre fi olomi yoko musique ya nani? Bato ya Quartier Latin International bazosepela musique na bango. Oui, bawario bape bazosepela na formule 7 na bango. Deuxième volume. Bagolo bazosepela na dynastie, eza bongo. Ya tobi obi ke musique ya mikolo vraiment elakisi biso ke oyo azalaka na bafan, oyo baza na fan. Héritier mpe mi ange mi démon, rien à dire, rien à, eza toujours na top. C'est ça je dis par rapport à musique ba spiritas baosepela. Qu'est-ce que tu peux dire lelo na bato babake ba musicien ke musicien kingani kuta za na bafate? Parce que lelo tomoni presque ba musicien nyonso babimisi, mais mutu na mutu na ba fanatique na ye. Fallait betaki na martyr, ba fanatique ne ba wario bazalaki kuna. Héritier tobeta le 25 décembre, ba fanatique ya Héritier bayaki. Ba fanatique ya Héritier bayaki. Ferre Gola uti kozonga na sambula, tozalaka na bino na aéroport international de Njili, bagolo bakozwa na se ya mbula. Donc Innocent père na bato ne este mobimba ya Innocent. Voilà. Donc aleki moto aza te, moto a danger oyo a premier aza te. Voilà, tokomi vraiment. Ferre akobeta na martyr le 24 août, bagolo bazala kuna. Donc yo nyonso osepela mambo ya Ferre te, bato nde baosepela na ye. Soki yo osepela mambo ya Mondibu te, bato nde baosepela na ye. Soki osepela na bina file te, bato nde baosepela na ye. C'est ça. Voilà, tokomi mpe oke malai malembe mpona suka émission na biso. L'autre fois tomonaki Robine Mundibu alekai na émission, batuni ye par rapport ya contrat oyo azwaki, alobaki ke ndeko na ye Innocent moto apesaki ye. Bato bandokasa peut-être ekotisa division entre na Fally, mais lelo tovandi na toile na ntongo, tomoni bafoto ya Fally Ipupa na Robine Mundibu na Paris wana. Okoki oloba ni Jube, musique échange? Mundibu sikoyo pa Fally azalaka musicien ya Fally to azalaka na orchestre ne moko, malgré bato bamemaki ye ngulu poto ya ngulu mbala bozo na kamwa leader aya mpe na orchestre ni bamomeme ngulu, baosala te baplayback ekamwisaka nga. Ozo comprendre? Mais te, moi geste wana, Innocent apesi ye cop, ake abeti cop, mais ye na vie ne Fally. Lokola ye asolaka na Fally. Kasi na musique ezalaka bongo. Akoki kosola Innocent te wana ki malhonnêteté te, oza honnête te. Moto wana bacomportement bongo aza, oza motema mabe. Zela, oza na ranki na nga lokwa Feneki mokonzi apire nga, okolobisa Feneki te te, ezalaka te. Bino nde bokoimpose yango bongo. Nini? Duza nini? Mais biso toyebi ezalaka bongo. Soki ozala na ngambo wana, na ngambo kokata te. Mais notre grande surprise, tomoni Fally Ipupa na Robine Mondibu, oyebi elekeli bato, bato basili maloba. Est ce que Fally amonaki yango mabe ndenge Innocent apesaki ye cop? To bawario bafali te, bango ba bafanatique, bafanatique tolandaka bango te. Oyo biso tosalaka nde bafanatique toprésentaka bango yango, c'est ça. Donc le roi ye pire petit ya Fally, donc il faut azala ennemi redoutable ya Innocent. Innocent soki abudaka Fally, c'est tout à fait normal mpo abude verambo, eza makambo. Tu tues par le paix, tu périras aussi par le paix. Ok, voilà. Ndenge azomanke JB, azomanke baweranson, oye na lokolo moko boye. Mais oui, ntango osali osali bande moko boye ya bainsultere, oyo chef ya bande Ken Piana na groupe na ye bambuta likasu wana, oza comprendre ekiri na bango wana basala bafilistin, baidolâtre, parce que baza baidolâtre, boza koadore kaka mutu moko, un idolâtre. Ken Piana na ekiri na ye, chef ya bande ya bainsultere na bachroniqueuse mudansa Jael Show, basali ekiri moko boye kofingaka baartiste musicien mosusu bao bakumisaka kaka Fally, bao bakumisaka kaka Fally. Fally akotikala éternellement te. Bambula ekoyaka, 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 akobambanaka bu bapeti mpo bakoyaka, bakomankaka mpe ye, bakoboyaka mpe ye Fally. Tout c'est pas déjà la fin de cette émission. Yoko na biso na biboye, celui qui tue par l'épée périra aussi par l'épée. Ya omanke bavirambo te, azomanke quadra korama ndenge akobatama, azochrétien Wera, azochrétien JB, parce que to bato babi ke babeti martyr na bango. Yo oye nga na kobalola yango, tozo komona kuna na ekiri wana na bandu wana, oyo chef ya bande c'est Ken, bazofinga Kofi Olomide. Mais ye onaza biso, ye azosala badédicace na banzembo na ye, azokotinda bango, ye azobatama. Mwana na Ken afingaka JB, mwana na Ken Piana afingaka Wera, afinga Wazekwa. Voilà, merci. Zela, soki mwana soso azovimba na njungu, seke mama na ye. Aza na se. Sikoyo Ken Mpiana ndenge aza kovima na nzungu ndenge wana. Mama ni wana se eza nani? Bazo manquer ba vieux. Musique boye ezalaka te. Zela, zela sisa. Zela na sisa. Ozala travailleur à Ken. Toza ba camarades, ozala jamais camarade. Mais ozala na film na. Na bibo ezaka transfert le plus cher à bondela yango bi tu parles bien, tu as l'air de parler. Mais quand même ezalaka boss. Atikala ba nyongo na nga, insolvable. Bande d'insolvables. Nous sommes déjà à la fin de cette émission. Bande d'insolvables. Merci na bino bozalaki wana mpona olanda véritéuniverselle.com. Je dis encore merci à mon papa, à mon boss maître John Simao. Je dis encore merci à toi derrière la caméra. Nabwaki mutu te. Je dis encore merci à toi Steve. Non, tiko vraiment bwaka non. Je dis encore merci à maman Micheline. Voilà, bambote na bato balingaka. Numéro ya téléphone mpe na bato baza na besoin. Te, numéro ya téléphone bengaka pa na. Mpona na kanda. Nga abangaka te na mutu etele bakatanga kamu. Nga se kitambo. Zamba kitambo. Oui. Bakatanga kamo, nabangaka mutu te. Biloko ya nzoto esalaka, nabangaka kaka leta na Nzambe. Ekiri wana koya bango bazofinga. Ken Mpiana na ekiri na ye. Bozofinga ba papa chéri, bozofinga ba Werrason, bozofinga ba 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 héritier Watanabe, bozokofinga ba Ferre Gola, nga pe na kolemba bino te, nga pe na ekiri na nga. Kaka na ekiri na nga. Feneg Mokonzi, Janvier Wata lipasa na nga moko. Bino si longtemps bokofinga, botika kofingaka ba vieux te. Ken Mpiana na bande na ye. Biso pe toza na bino mobimba. Biso pe toza na bino mobimba. Donc merci, je m'arrête ici. Moi, quand ndeko moya makasi. Voilà, merci. Abonnez-vous massivement à vérité universelle.com. Bana toi kitambo hein. Bana tuka kitambo na ba tete la tout. Na pesi bino mbote. So émission ekoti au partager, au liker, au commenter na oyo oza nango besoin koloba Jubek aza na soko sepe na émission ya lelo. En tout cas merci. So po sepe na ngote limbisa biso tobeti libaku na ndako. Nga na bino tokutana émission sika. Bisous. Ciao.